la famille. Merci. Ouais, peuple congolais, c'est ça, c'est là, peuple congolais, tout comme il a un moment où il y a beaucoup de temps, un gagnant ne lâche jamais. Un gagnant ne lâche jamais. Tout ça qui bino que victoire est en cannabis, tout le monde a paniqué. Ça fait au moins une semaine, tout ça qui est bino que Chilombo a négocié. Yango toza ko senge pa na bino peuple congolais ba to bokoti to lingi to yebisa bino ke to yebisa ki bino deja ke moto a paniqué te quel que soit les résultats toza ba vainqueur victoire ezay pa na biso soki olingaka Congo ya solo soki oza mwana mboka partager deja ne to a boye bomoni biso to yebisa ki bino ke ba kotia Chilombo bomoni ke to prouver toza ya sko na message mosu ya sika ke victoire ezay pa na biso congolais tout place ozali mobilisation totale. Il y a soulèvement populaire na Congo. Donc, tous les bandes sikoyo, boyebi ke biso tango toyaka katoko sa kabino te. Toyebi sa ki bino ke Chilombo aza fosse ra ba diplôme to prouver yango. Toyebi sa ki bino Chilombo aza connivence na ba Rwanda bomoni yango. Lelo akomi ko benga Kabinda, akomi partenaire na ye, lelo akomi ko loba ke Kanambe aza adversaire na biso na ye te. Peuple congolais tous les bandes sikoyo, bozala ya ko sepela. Jour bo mona ngana bo ketu to komine bilongi ya mawa bozala bono bolo ba ke kombe kufi tant que bo moni ke biso toza déterminé esprit za dur za fort boye ba ke toza ko récupérer pouvoir yango message za ke peuple congolais place aux ali message za moko mobilisation totale o e ko sala ke peuple fois bima toza ko pesa bino ba information parce que biso toya kaka tango tozo pesa information toyebi ke masolo oyo eza masolo pona libération mboka soki toyebi bino ke peuple fo abima il faut peuple abima et po peuple abima il faut congolais tout asa la mobilisation oza na ndeko oza benga ye yebi seke tango ba ko pesa mot d'ordre ya ko revendiquer victoire na biso il faut bo bima Mutumo kwa décourager te parce que nous on était déjà au courant to yebisa kibino ke Chilombo wa kotia ipo bo partager s'il vous plaît ceux qui olingaka Congo ceux qui makambo yo ya Chilombo est dérangé yo partager déjà parce que victoire déjà esa musikate Chilombo akotika kosala jamais akotika kakosala jamais papa na apreta ki serment na cuisine hier je pense à compléter la douche peuple congolais ce n'est pas le moment ya kotala o Bokecho a salaki boy, bokecho a lobaki boy. Pour le moment, soki oza congolais, eza mobilisation biso. Bomoni elongi nanga. Bomoni ke naza ni souci mon côté. Pona aussi ke toza sir, toza rassuré, ke toza ko gagne victoire oyo. Chilombo, ba toko kangaye. Kanambe, toko kangaye. Ba ngo tout toko kanga bango, bande kona biso toza ko sala ba aventure te. Toza ko sala ba aventure te. Eza makambo eza sérieux. Soki oza congolais a solo. Partager message oyo donc boye bake victoire eza na cannabis bo landate Chilombwana bokomona ka isu na politique congolaise te caméléon bokomona ka isu su te biso toyaka kokosa bino te tango to pesa ka ba sujet bomona ke etombaka juste oyo toye nango siko eza koloba te to komi na phase finale il fallait que nzambe asala nettoyage na kan ya biso ya kolongola ba banguna o batikala ki na kan na biso bino moko bomonike balakisi bizale na bango be toye na malobate toye bisaki bino ke biso to ba to malobate to zo kende sko na misala na terrain e boko mona yango boko sentir bo mona ke Chilombo to kokangaye Kanambe toko bomaye ruka nini koma kamere toko boma bango Chilombo toko kangaye il sera jugé peuple congolais partager message bolanda babilo ko ezosa le matin ezaba loenge a pamba eza ambiance loenge a quelques minutes quelques jours azana tamula ite akopreter même serment te message toza ko bisa bino yango ana donc nazo pesa bino wayambo anatanda mutu nyo sazo kota partager bozala na victoire wana bozomo nana ezama ya moto Nous, on était déjà au courant, tu as kibino, tu as informé kibino que tant que beaucoup de monde a lobby boye, bobangate, parce que, eza ekozanango, mangungu ya pamba, bakosala rien, victoire eza ya Fayulu, Madidi, yé mouta gagné ba élection, ba, même ba français va confirmer, ba belge va confirmer, ba pays tout est confirmé, victoire eza ya biso, tozo kende pena makambo, ba cour constitutionnelle, banini. Toko kende na lumbe lumbe. Mais, peuple, il faut participer na makambo to ningi to sala.
Congolais, préparez bandeko na biso, tinda ba SMS, tango fayou la kopé sa mot d'ordre. Ou bien akolobake peuple congolais, bo défendre victoire na bino, peuple abima, soki olingi Congo, partagez message yo. Nazo pesa wayambo en attendant na zongo. Merci, ba Congolais, ba diaspora, partout dans le monde. Le Koumezo n'est pas Dieu Tout-Puissant, le créateur de ciel et la terre. Merci, Mingna Seigneur Jésus-Christ, RDC, le roi du Congo. Merci, na Papa Kimbangu, notre prophète, Patrice Emery Lumbumba, Rossi Mukenda, Lubaki Bo, le latin, le peuple gagne toujours. Papa Alain Moloto, Lubaki To, Papa Bangwa Beko, Papa, Florbert Tchebeya, Fidel Bazana, Eric Boloko Loko, Passeur Lukusa, Dani Botechi, Bamakila général Ngwala Paz général Bekazwa, Bamakila Mbuja Mabe, Makila ya les plus courageux armes Tungulu Butandambu, peuple congolais, l'air est grave. Toi, Sibino, qui est un moment où il y a un moment où il y a un moment où il y a un paniqué, un moment où il y a un moment où il y a un moment où il y a déterminé, et là, on a eu Sabino à Kaka. Toi, il y a un moment où il y a Antoine Chilombo, un illettré vagabond, c'est traître. Aliambongo famille on a banyo koli peuple congolais famille on a bazalaka na peuple congolais te famille on a balia kana ba rwandais le lobi no mo bomoni makambo biso to banda ko ebisa bino na eso na bande ko Christian Bolake peuple a Chilombo Chilombo moibi oyo aza deja na kanambe le loba nomé économie ba nomé ba imposé par la force système ba saluana un système ya Poutine yango to ebisa bino ke ba kendeki na Kenya na Vital Kamerwa za na sida mobali ya Zezabel o ya Mida o ya Lula Mbongo to ebisa bino ke ba koro Vital Kamerwa salina na Félix Tshilombo ezali ya kopesa ba touti pouvoir Félix ateka Congo Félix ateki Congo mais akuvanda te to osenga bino eloko moko peuple congolais Bolandi même a sali serment na ya tikali même pas ko remercier Etienne Tshisekedi mais remercier Vital Kamerhe yena Amida Tshisekedi wa bundi bitumba soki Tshisekedi te me ya koma même pas na makambo lo kuto ba tie wana matiki kotanga kombo même ya Tshisekedi te même ya mama na ite laksike Félix abomaka Tshisekedi na kuse na kata ndako Azali dangereux mon amoumbalo la bokomone il est très wana ou ba finge na ana diplôme te bazozi la bakanga e batine na prison forêt à na Bruxelles peuple congolais momo eza moma bo monsieur te bo mobilité na kisangani déjà bandi bato babimi na kisangani toki kuna na bandu ndu babomi bato no na moma otozo senga bino tout tozo senga na bino tout ba diaspora à Londres ya Suisse ya France il y a Belgique, il y a Afrique du Sud, Canada, les États-Unis d'Amérique. Bolingi Congo est à la sauver. Tu as sauvé Congo, on a bisogno sur ma Congolais. Nous, on a un moment où il y a beaucoup de monde de réseau bima. Peuple congolais, ba kino, ba na tchango, ba na matete. Ba na ropoenga, ba kingabwa, ba rumbu, komila, kisasa, bandal, monga, fula, ngiringiri, selemba, o kasavubu, yolo, ezo, mombele, limete, cité Salongo, cité Mama Mobutu, Rompwengaba, Monga Fula, Kimbate Kendili, Kikole, Maluku, Kaluka, Selembao, peuple congolais, tole Kisabino, mototo mobilisé batona kisasa, tango bato bakobima, bino mobo komona makambo, bo mobilisé bato, Félix a comporté sermate, ba américain bakokangaye, na yena, ba Amerika ba ukanga nae Félix, nae Kanambe, ba kosala te. Peuple congolais, mode d'ordre bande kwa la muka ba zo pesa, pona marche, e koza la marche oyo, ya détermination, eza marche pacifique te, mais ali marche oto zo boto la mboka. So ki bande kwa la kisasa ba bimata, 500 000, 1 million ba bimikaka, bino mobo komona makambo eko salema oto ebi moeto bete la bino na ba television ezate me elong eza ya biso to le kaki diana komande so to zako ebi sabino ke Félix Ndoki Félix Alembong ti bomona to salela ka papa na eserkei to banaka ko prepare bino ebela ba kongola na poto ba banaye kolo ba ko finga ngai ba ko finga so me le loto zuki wap bato ba banaye ko finga biso tongo midi pokwa
Boketu azo finga Félix mendo ki fena finga eh bino tu na Congo bana kisasa. Soto kani ndoki na quartier to sarani to bele la kaye pele msu to beta kaye. Soko kani moyimi na ndako no kosai no kotika eh okobeta eh po pese na maboko ya police. Yangona lobina bino ke bo mobiliser bato tu na ba Facebook o bana kisasa. Modo drezo bima bato tu babima. Idepe se koyoka Sony parti ya tribaliste. Bomoni bangonde ba fete na ba autoroute do bateki Congo do Félix alimbisi alobia. Oui, bande ko bolimbisa en tout cas eza bato baso benga benga bolimbisa en tout cas bolimbisa en tout cas bato Oui, bande ko bolimbisa biso bato tu bazana ligne. Bon mobiliser bato, bon partager, bon mobiliser tout bon benga ba famille, bon benga même na ba téléphone. Oui oui, bon partager na ba komi la lingua. Oya za la famille na komi na kisasa na ba Facebook na lingua na ba barumbu. Peuple bi mande ko langa na zo bisabino kanamba zo kima. Biso toyaka na lokutate. Toyebisa kibino ke Martin Fayulu, c'est lui le président. Lobby na butu na solola kina Martin Fayulu. Le président de la République démocratique du Congo, élu par le peuple congolais, c'est Martin Fayulu Madidi. Yangona le cas pour les peuple congolais pour partager. Oh, bah, Congolais, bah, à Londres, bon, ben, ma famille, la Kisasa, bon, bah, la Suisse, na Allemagne, na France, na Danemark, na Suède, na Italie, Espagne, na Belgique, partout, bon, ben, ma famille. Bo benga ba famille na kisasa tango ba kobimisa moto ba kobimisa peuple libanda ba totu ba bimaba bangate kana ba kosa bango rien to benga na ba Rwandais lokola ye Chilombo Antoine illettré vagabond oh lelo akomisi Vital Kamerena oh bande ko la biso bolimisa ngai muto azo benga benga s'il vous plaît atika nano peuple congolais tozo ibisabino nazo pesa wa yambo continuer bo partager message oyo Ouais, on va lobby bien, bon yoka bien ke. Bon partager, biso toya kaka na sentiment te toyebisi mino ke. Toza sur na makambo toze bisa mino ke. Tozo zo pouvoir. Pouvoir wana to si toza na ngo eza ya biso. Chilombo a tei ko signé na kanambe ba accord. Ba accord a signé na kanambe peuple congolais. Chilombo te kimboka. A te kimboka. Kanambe ba to tala bande ko la biso bozo sepela. Régime wana ko kende ta. Batikeli kanini kanambe défense et pas Chilombo apesie finance apesie nini Sénat. Sécurité apesie Sénat apesie parlement est-ce que peuple congolais au bozo sepela bozo mona eza normal que Chilombo apesi Kabila ba attribution tout oyo ba poste légalier tout oyo ya makasi ya zu yango est-ce que Kabila muto contrôler bota la même ndenge ba proclamer lobby soit disant ba des putain wana Il dépense à ça ceux qui n'ont 15 députés. Tous les restes, bah, députés, il y a Kabila. Comment a-t-on dirigé Mboka à ça qu'on contrôlait Parlement? Comment a-t-on dirigé Mboka à ça qu'on contrôlait Armée? Mais peuple congolais, bande qu'on a biso, oh, bon, c'est peli. Mais, na ebite soki boza mayele, lobi kuna bobande kofinga mutwana ke genocidaire. Bobande kofinga ke illettré, bobande kofinga ke imposteur. Lelo akomi lelo paternel na bino, lelo akomi paternel na bino, lelo akomi. Ke bokofinga ili susu tepo, aza mutu bo participe na ye, na vision na ye, peuple congolais. Bozo yo kaba déclaration à Félix, akomi kosa lelo ba loge, ya kokumi sa Kabila, ke Kabila c'est un homme bon. Kabila za mutu oyo il faut za na Congo lobi ba chef president ambassadeur soki itinéraire soki wapi peuple congolais tozo bisabino toza ba leader oso ki toye toyaka na ba message oyo ezali ma message moko eza spirituel eza ma message moko eza fort on va libérer notre pays bolanda ba mangungu na bozomona Félix o bozomona elelo eza dernière image na ye akomona kaye na public politiquement Kamere obo zomo na lelo, eza dernière image na ye, ya komone publiquement. Nzambe, merci na mingi na ndenge, osali tu, tolingati token de libération mboka, na bato oyo ba ennemi ya peuple congolais. Combien de bato oyo, Chilombo na papa na ye na mamane, na IDPS ba bomisi peuple congolais. Est-ce que Chilombo lelo akoki kota la mwasi ya Rossi, na elongi kolobate, kamere lelo tokumi ba partenaire ya kanambe. Akoko ebisa mwasi ya Rossi, Chilombo akoko tala mwasi ya Arma Tungulu ayebisa kena komi na partenariat na Kanambe Chilombo akoki kwebisa mwasi ya Shebeya
bozomo na trahison na niveau ezali chilomba perdre ba élection asa soki na 15% soki 20% a perdre ba élection mais alingi compromis andimi compromis le colère pour soi pouvoir a diriger pouvoir biso toza ko bisa mino peuple congolais toza ko rassurer bino chilombo a ko diriger mboka wana te a ko diriger ango te mutu moko a décourager te soki oza mwana mboka ndengo koti boye partager ango biso toza ba leader mon charismatique toza na esprit de vision esprit ya aigle to bisa ki bino ke Martin Fayulu ko ma président bo moni bino moko ke ba voter ba to ebele ba voter Martin Fayulu to bisi bino ke toza ko pesa bino sko dernière vision na biso ezali ke Bobi misa peuple bino moko bo komona miracle ko salema minduki eko beta soki olingi Congo partager tango ba ko pesa mot d'ordre ya ko revendiquer ba droit na biso oyo ya election to gagner to ko gagner peuple congolais nzambe alingaki abimisela na biso ndoki ya chilombo oyo nzambe alingaki na lo caméléon combien de fois caméléon aza ko yaka na opposition aye a diviser oyo ezali dernier rôle ya caméléon na pesi bino wayambo tozo continuer toujours na kolobana ko mobiliser. Oui, peuple congolais na lekewa na kasi tolobaki tu tozo be amino makambo asika peuple congolais bo mobiliser kisasa mobimba to na besoin kisasa kita na nzela peuple congolais so kisasa kiti na nzela bo komona bino moko ba americo bazana gabo bakoya baza po na kanambi tende kunangai bandeko tu bazana poto bo mobiliser ba famille bo bangate boza na susite bo vivre na ba emotion te bo mobiliser biso bato na kisasa ari di politique kanambe na tulo momoi bio iletre oya botala mwana tata mwasi na ye vagabond moko boy oya teki Congo tango to bisa bino ke baza bato te bato ya IDPS bato babomisa bandeko na biso a Kasai babomi bandeko na Kasai nani comme nani Evariste Boshab abomi bato na Kasai Sami Badibanga Bruno Tshibala Félix Tshilombo abomati Tshisekedi na kuse na ndako Félix uto salo maji na yo eh o salo maji na yo eh o tangi ata komba Tshisekedi te pozo banga Tshisekedi kangamo chimba omonenge betio Félix omoni chimba o omoni chimba unenge betio okoki kotanga ta komba Tshisekedi te o lelo yo profite na komba Tshisekedi oteka obomi Tshisekedi po batia yo president figura na ba Rwanda bo sala system a Poutine ba diaspora partout dans le monde na kisanga ne bandi na bandundu pe bandi bo mobiliser tango bozoka kaka babengi bato ba kitala na kisasa bo bimisa bandeko baba ngate akobo mabato te ana pouvoir moko te atache ba militaire bandeko bakobima yango to le kaka oza en direct et pas la voix du peuple pas commandé so poto bisabino ke to ebisibino makambo ke to ebisabino ke biso to za dire tango to le kaka to to ba vraie information kana besili na ena Félix Félix a comporté serment te Félix se comportait serment Tshilombo. Ba otu ba meli ba champagne ke na mai. Rosimu ke na tele meli bino. Forbe chebe ya Fidel Bazana. Papa Kimbangu, Patrice Meri Lumbumba. Meme Tshisekedi ye moko tele meli mwana na ye. Bokoyoka makambo ye kosale masemeno na kisasa. Peuple congolais bo mobilize bandeko bazana kisasa. Tango bako kaka bu babima mototo ko bima wa na molangi na ye ya te essence abima mototo abima baba ngelo ko mokote okomona ba américain bako ko lungula Félix na Tshilombo wana bako installer Martin Fayulu. Martin Fayulu c'est lui le président de kolanga na confiance en Nzambe yango to le kaka a to sala ba émission to continuer on dirait que chaque jour les lolobi peut toujours continuer ko mobiliser bino bo mobiliser ka boyo kabiso ba leader abitumbo etikali biso peuple tozo pesa bino mot d'ordre ba leader abitumbo yo eza biso ba misato minete tozo ko pesa bino mot d'ordre na biso bo posale na biso ka travail oyo ya ko mobiliser bato na kisasa bo partager mission na bande ko tout bazala ba Facebook na kisasa ba nommer tulo moko nommer
ba nommé ye na kanam balinga me ma Congo na système ya Poutine pour lobe koma basala ka élection na kati ya parlement kanam bo konsi ni boma yo zoba ya mwana mobalo illettré rwandais na illettré mosusu Félix Tshilombo zoba moko boy ba illettré mi balé hein ba illettré mi balé ba zoba zoba famille ya miyibi boko kufa mabe ba ndoki bloka si bitumo tozo bunda ya bangala ube ya batabang ube ya katang ube ya baluba ube ya baswahili bitumo ezali kama mabele Félix tokoti kelo mabele wana semaine ote oko vivre makambo komona yango oza zoba na bato bazo sepela bo sepeli bo pouvoir no sezala maboko ba rwandais biso tozo luka ba rwandais ba kite mboka na biso na systeme ya kanambe kite nenge mobutu akendaka nenge nani Blaise Compaoré akendaka nenge Benali akendaka Félix yoke okyo protéger ba rwandais bavana na Congo do makila rosere kakabo ya chebe eleki te kata vetumo ramaluku bandeko babomina na yumbi kuna bakereka nengona semaine oyo bokozwa makambo peuple congolais toko mobiliser bino na pesa bino commander soto zo continuer tozai pas solet on leke pas li mais pas passer bobo toko continuer na ba en direct commander so on continuer ko sa bino mobilisation ngape na continuer na ba en direct bo mobiliser bato na Kinshasa semaine oyo boko mona film ende ko langai la mouka peuple congolais bo la mouka motabe la société victoire réservée par la mission la mouka système est kokolo système so sa leli kokolo do motono so la mouka victoire réservée de awa peuple congolais bo ketu ya monana esengo na commander so na ba Christian Bol toi nesengo ya blague te tozozonga Congo tozo zonga Congo ba diaspora bo mobiliser bisoka bato na Kinshasa bo la na makelelo na bato bazana église ya Tshilombote Félix ko porter seulement te okosala kate bo komona bino moko miracle peuple congolais bo mobiliser Kisangani deja basi babandi nde na zolo ba bino na don 10 minutes Kisangani azibunya beni bakozwa to na bezoka ya Kinshasa Bolobaki soulèvement populaire yango yo. Bolobi plan B ezali bandeko na ngai. Plan B ezali. Peuple na biso abima bokomona makambo ekoleka na Congo. Toko tikela ba Rwanda place na pesi su commander so. Ouais bandeko na biso en tout cas, merci mingi en tout cas, tonge to loba ba militaire congolais, boza ba congolais oyo bo prêta ki serment pona ko défendre peuple wana, pona ko défendre nation wana. Et comme un moment où il y a pour la qui sache que les Congolais, vous allez ka nasé à drapeau ya Congo na sima mututé. Kanambe obo bande ko sale la lobby, les lois ali sousu président te batie li sousu malionnette mo sousu ko le quand même Kanambe le plus dangereux. Ça veut dire to singe pa na bino ba militaire congolais. Bozo conscience nde konangai oyo koti partager message oyo. À part ko partager oyo yo moko banda mina Facebook banda ko komaka tinda ka ba message boye bake Tshilombo ako dirigete. Toza ko promettre bino toza ko bisa bino asolo ke biso toko sakate pouvoir eza ya Fayulu. Toza ko bisa bino Nzambe azali kolo. Soki Tshilombo a gagnaki ba election ya solo, Nzambe azali kolo atika e place wana. Mais soki basali tricherie, soki Tshilombo meritaki koza la place wana te, Tshilombo ke kosala ngo na fraud, na ebisi bino ke bokomona loboko ya Nzambe. Bino moko bauti komona. Ba sali tout matin fallu ba voter été ba bloquer ba beti ba mai ba beti masasi ba bloquer à côté en contact na peuple été bino moko botala comment score ya beti Nzambe a sakitisi ba ange na Congo ba ya ko défendre Congo ana mais ce qui biso to sali role na biso té yeba ke Nzambe ko fanda boyo bibano ba koli na noté et loko ni biso photo sala papa mama place ozali tindika message mot d'ordre za koya ce qui ba lobi marche ba to ba bima ebele ce qui ba lobi soulèvement populaire ba to ba bima ebele boko mona loboko ya Nzambe je pense que mutu nyoso o ya contribuer na massacre ya peuple congolais mutu nyoso ali mbongo na kaya kanambe mutu nyoso oyo acholi ebembe ya rossi oyo acholi ebembe ya nini deshade oyo acholi ebembe ya mwana na biso akufa na mandaka komo nenani
Eric Boloko Loko, Oya Choli, Bembamba, Cédric Nyanza, oh, Bandegola Biso, Cédric Nyanza, Ami Boma, Nicolas, Famille Akopola, Famille Ami Bandoki, Bademon, Famille Moko Tshisekedi, Famille Maudit. Famille maudit, famille moko oyo, et y en a Congo qui a pour la peuple congolais. Mais toi, et bien, lobo qui a zambé, c'est qui dit famille wana et comme na souka, boko zala humilié, boko mona ke Félix a se retrouver na lae, bako kakameleon, a koufa na katia Congo, tu n'as ni kanambe toko bomaye. Tozo ebi sabino ke oyo nyo soa lingi Congo. Partagez message oyo, toi, et bien, tozo kata, na pokwa. Oh, Balinga, nazo tozo soit information, na pokwa toko tali sous de façon to solo la. Merci Mingi, ndeko tou a koti a partager. Merci Mingi. Bye.